Bonsoir, bonsoir, bonsoir. La voix pour la voix de Dieu, bonsoir, la balance pour la voix du peuple. Vraiment, Zambé na lola, allez, kanako bate la moko na moko, ou ya koti, na émission, ya pokwa lelo. Vraiment, Zamba bomba bino, abate la bino. Vraiment, mbote bele bele, ne ba ou yon soma koti na émission, ya pokwa lelo. Et le son de Jésus-Christ se bat la bino et bomba bino. C'est vrai que Mikolo yokaka ba misala depuis na zongeli, moi mingi. Mais ma son abisso est aïe toujours comme d'habitude. Vraiment, je bénis l'Éternel Tout-Puissant pour l'émission à Pokwa Lelo. Je demande que la main de Dieu est en akati l'émission à Lelo. Vraiment, l'émission à Lelo et puis ça moko na moko ma te a pour na koyeba. Moki de dit que tambo la ndenge ni minza il faut biso tolanda. Shalom, shalom, et zama bon mabini. Bande, comme on dit, très histoire à Lelo, liba na kote ya passé. Maman a bisou na kombo ya maman Janine, zama batelo ya bomba yo. Place au vandi na mboka na Irlande. Maman a bisou a préféré qui a partagé l'histoire na kati ya Vox Populi, Vox Day TV, Masolo. Bande ko partager kapo na partage na bino zeli ko permettre na bande ko oyo mususu bae ba site oyo po na ko partager kama solo oyo zo sala été tout le monde aye ba ken zamba zeli ko exister rien n'est impossible à Dieu quelle que soit souffrance na vie na yo le boko na nzambe soko zeli toujours wana o komo na la grâce na nzambe maman la bitu jeni na maman Jessica ngai ne kono a mwasi na ye na poto awa. Naka na poto koluka vina nga inga moko. Nenge zela haka ndeko mwasi na kine, tout le monde luka vina kwa na poto. Mama na epa sungi epo la soeur a na poto. La soeur babote mwa bana 5. Ala ili kondi ya fami na bango. Baleke batike ni ramibali na mibali. Mama jani na abi, mama sunga ki nga inga moko pe na bundi na eko mwa na poto. Tango na komi na poto na comprendre la réalité ya mboka poto ndenge ezali. Mboka poto esenga il faut kozala mukanda, il faut kobala, il faut kobota pona mikanda ezala. Ne ko tumene mobile moko a Nigeria, mama Jessica ye kolinga ngai mingi ya mingi makasi. Tango na zimo bala Nigeria na ko botela e mwana. Toboti na e mwana mama Jessica, mwana ngai ko zape mikanda, ngape ne ko za mikanda. Mobala nga lobi ya niko bala nga tema ni nga mingi koleka mama Jessica. Nga na yi papa dosito boti, nako bwa na nga ipe libala te. Mama Jessica, tango yako mipe meni atobala na, mobala ke ina mboka na bango, ayemisi kanda yekute na bapaka na suwa na bango, bapaka na nga ike na niko bala, bongo na retu toko sala libala nga na yo. Kokene mobala kenda kuna alala pongi ya kufa ala mukate. Ne kwa prendre une nouvelle ango et salinga pas si mingi. Wana mwana ute kuzwa mikanda nga mikanda bi makite. Vraiment, j'étais déjà en relation la belle famille na ngai. Mama bo bela lobi na ngai ah. Mohamed ezali mwana biso to bota. Yepe ko mobali moko baleki mi bale ya basi. Awa kufi boye atiki mwana maboko na ye kaka mwana moko we boboti na ye. Tolingi penza mama, mwana wana zanga elyo kote. Tongo midi poko ayebi seka bi toko sunga opo na mwana wana. Paske, yende le sali mwana oyo mwana biso aboti, toko tika ete. Mama jistika sete tre difficile. Mwana da kufi atiki ngana mwana. Mwana ngayi komole dalaki Jonathan, John. Natika ni nga moko na mwana mikanda ya mwana ibimagi po mbaya zelagi lezana mikanda na mboko yo. Nabandiko bundati mwana wakusi deza ntukaza pe mikanda mwana ibiminga pe neko za mikanda. Kwa la kula mukanda yeku tela tonto mwana kwa Kongole. Na kombo ya Philippe. Philippe alingi nga imama Jessica na kute epa bota ba na imi bale baka bwa na mwasi. Nga kutinga na mwana nga moko preske 4 ans. Yada gina bale basi bakola. Tobandi bolingo vraiment Philippe azaye kozo mwana nga lokola mwana ye Jonathan azaye lokola koma ki mwana Philippe papa na kufa tika na ba 2 ans mama Jessica na bandi ko vana na Philippe toboko na mwana biso wana ne ko kumba zemi
kumize mama Jessica na eko bota mwana nga ya mwasi mwana ya liboso na boti na Philippe yewana tangu mwana ya bota mama Jessica na mwani mobala bandi ko change azaki tro attaché na Jonathan akomi na bakosala netike oyo yangai te mwana ya 4 dako nga manaye okomona tindiki mwana okomona sali mwana boye ekomaki tro passé ngai amsusu na zala kate na kei musana kozonga boye na eba kanine ni kapena ndakute mama Jessica nazomona ke mwana komi malalaise tangu mwana wana bota ki ya mwasi mama Jessica après une année na esiko bota mwana msusu na yako bota esiko a mwana mwasi dans les seul garçon de qui nous aura Jonathan deux filles un garçon même au bal avec aussi porter moi la wana te na ebi si mobile na ngai papa likamoni na mwana oyo mtoboko za li papa nai mobile na ngai bisinga omoni babot na ngai bisinga ke bana ya ba mizino mezaka bana ba problème il faut cela tout que mwana openza azonga na famille ba papa na ye ngai ngai rasuna kimela nda ko te pona taka ba loto malamu te parce que moi là on venir ma kilo na ngate avec les pères moi na ya ba musulman et seigneur te fo moi na odzon sa ye na Nigeria na bi papa moi na ya botami awa a ebi Nigeria te comment on kamata moi na ya na tine na Nigeria na famille ba papa na ye o te maman na sa sera dia moi na pour que ngoma na moi na awa zo moi na tine na moi na kenaka ba vacances. Pourquoi n'y a-t-il pas de mal à la maison? On a habité papa. Au moins, il y a une bonne chose à faire. Quand je suis en train de faire un mobile, je ne continue nulle part. Maman Jessica, le mobile a un problème. Au moins, il y a une commission qui a dit qu'on est là-bas. Il y a un mobile qui n'est pas caïté. Mais je ne peux pas dire que maman Jessica, tu es un mobile. Tant que tu es un mobile, maman Jessica, nous avons raté, nous ne pouvons pas moi les raté. Mais en tant que maman, je faisais tout que bah on a pas quoi na bolingo entre bango na bango. Et si ma micropex si a reçu la peine ma linga ya mobali, batete et mobali a été changé. Maman Jessica, après 15 ans passés. Moi là non, c'est 19 ans. Maman Jessica, après 15 ans passés, moi, j'ai aussi 19 ans. Oya mobile, maman Jessica, na botana, mobile, n'a pas na botana ya basi, oh 19 ans, oya aussi 14 ans. Oh, msukuna, moka jere rabine moko bandeko. Maman Jessica, mobile a komi kokola, a komo koma mouté maman B. Et moi, j'ai tchaye na basket. Moi, j'ai joué super bien. Ba yako bien pas faire mon bal ba singa ke ndeko ya mobali a koma na poto wala biso zova na Irlande ndeko ya mobali a moi a koma na poto a dayi na Londres azona pesa ba mon na temps moi na po balobi presque 19 ans ba mon na moi na te a pa na ba photo ndeko na a ye a mon na moi na mama Jessica moi na na bombe la vérité te aibe ke papa na yakufa papa ya ndabu ne kwa papa na ye mama Jessica na keipe na mwana mwana moni tata mwasi na ye tata mwasi na ye bisinga ah omwana nge za liboye ngai na ye kovanda koto yo na ko ngapo pesa nga mwana de temps en temps po mama azoya na poto soki mama ye akute na kape na mwana nga bina koboya tinga na ebibino. Si vous avez un peu de moine, vous avez dit que vous avez un peu de sabinoté. Maman Jessica, na zongi na ebisi mobali. Na bi papa, kuna na uti kuna, bazana na bezo bazo ka moana. Yo moni ndenge ni, mobali ya tinga promesate, aza moana bango poko boya. Tia kuti kutu ala ta kuna, promesate. Maman Jessica, histoire na neve histoire ya pasipe mawa. Nazu mwana ngai pe na memi na belle famille.
Ben, il y a un mobile, il y a un couffeur qui va venir vendre la moine, il va sa connaissance. Maman, il y a un mobile à outil, moi, qui a payé à y aller à Poto. Ben, il y a un mobile à la moine, à Wana. Moi, je suis en Angaï, à Kendekuna. Je suis en Boti, à Bassi, je suis en Boti, à Kokoana, à Kokoana, à Kokoana, à Kokoana. Bana bavye ko se retrouve boli mozeki na kati na bango nyonso. Me mobile na ngaya komi mutema ma bello supporter soute. Alobi na nga, nga la sine bisa oke mwana wana, avana ka na fami wana. Le kola koko de penza ye, ba kufe la mwana, zo mwana wana kaka tike mwana boko la kaya, si a kolipe 19 ans. Pour nga maka na mwana nga zana bana nga basina nga kubazo kola, ba tu bazali mikolo msusu bero sena mwana, bana nga mabe. Nebisi papa, bana otoboti ngana yo, bazali makile moko na Jonathan. Comment Jonathan osa bale kine mabe papa, je ne crois pas cette histoire là. Vraiment trop c'est trop. Na 15 ans on a fali na yo, na ebani la seki nga bolingo ya mwana yo. Mais na bolingo ya mwana nge duza soute, papa, na lembi. Na mwene wako leka awa, yo langa to kabona po mwa na ngaza na kinga. Parce que mwa vaka chuna kimi ate. Yo na temega ke mwana mwana mwana. Eske zalaka. Mama Jessica. Mwambada ya bisinga. Le kwa tu zoyo kana te. Adana posa kene Kinshasa pe mata emu. Mama. Na buwe ya ti mwambada kene Kinshasa. Ake ye Kinshasa vandi emu. Na tika neba na nga kimi ya nandako. Mwambada ya ko zonga na poto. Tiens, je suis venu maman Jessica. Na moni ya komi gentiment au kondi maté. Alors que tu es venu au Kabonanga mobali wana. Encore une fois, tu es venu à moi, à Jonathan. Bah, tu es venu à Jessica Moko. Vraiment, dans le bin Zambé, voyage où est Kinshasa. Et d'ailleurs, qui m'a dit que je suis venu à mobali. Maman Jessica, tu es venu à moi, à moi, à ma commence normal. Moukole Moko boye, tu es venu à toi, à la TV, moi, à Ekobé, à maman. Nazo ka elonzo to nangeza malamu te. Mama nazo ebate lo nizeli kotungisa ngai. Vraiment nazo ka ndote le ko la fièvre ko la mutu, je ne comprends rien. Mama na ebisi mwana mais ada falda oke ne kolala. Doli pran et calme yo. Il faut dire que le gars posé ba plein examen à classe monte sa lobongo. Mama Jessica moi n'a pas mérité ce que il coulala. Moi n'a que coulala maman Jessica absolument au vendi. À l'époque tu vendais dans le 9e étage. 9e étage maman Jessica. Moi n'a que coulala. Ce peut de que papa il a chambre n'a balé qui n'a. Bah que la chambre là bas. Tu là maman Jessica. Tu comme il a 6 heures. N'a que pas toi bête la porte. Tu vas mettre la porte à 6h du matin, les Cambounis. Les Bosnians ont une sonnerie et ambulance. Et si les Kamakele, on a vu, oh, sonnerie pour les Cambounis. Ah! Je peux dire que la porte est une sonnerie, un soukabanin. Comment on appelle ça? Baligne à bas, et si la Kamakele, on a ka à chaque fois. Et quand il y a un peu, mon timor a zobé là, il y a un gouana, et le sala, bon. Maman Jessica, gyrophare. Girofar et d'autres salles à maquiller et d'autres les cas on dirait ambulance n'a évité après la qui m'a zombé la porte non ma bête à porte n'a 6 heures n'a qu'à mon affond la porte est police n'a médecin je n'attends ça il camoune moi n'a pas mis la radia m'batté le remonté n'a pas mis la boucotte à thé n'a pas mis mobile n'a pas mis à kawa mbi la trémi awa n'a on dirait médecin d'ali awa les camoune. Mobile nanga ya lobi ni kamuni ni bakoti. Ba lobi tovanda. Tovanda ba bisi biso. Moi la bido zali wapi? Tuko bi. Moi na zala wapi? Moi na tuna kati ya chambre lali. Abi bo zali sur. Moi je sika mais oui. Na ke na chambre boye moi na dans la chambre été. Eh. Mais yango moi na zali wapi nzambe? Na ke la boye fait la chambre ne polele. Maman je sika na bwa ka misu na seboye. Maman na moni batu batini mwen batu teni kolo balo ba mama Jessica. Eh! Na yabisi mwoni kamuni ni ba yabisi nga na fanda. Ba yabisi nga nga teboye.
Moi, la bino, de moni na se. Si quand tu habites, mouto a tini ki ye, a sona ki na moutou ou nini. Yango te ozo a bino ba parent, te oke la nina grada vite interroge bino ba question. Pote ba nini leki, maman yeski na maniko ganga. Me mouno yanga nini ko le kali susu. Me mouno nga zawa dadi mouno nga yi aze ya ko koufa. Maman yeski na bandi ko le la. Na bime nini, eske mou ben nangam te yeko bo mamouana. Ye mouto a tini ki ye, maman yeski ka toke nina grada vi. Ba poser biso ba question n'a pas si akou fe la mwana na nyonso na ba ni réponse mama mwana kufia kei ba bi mwana se suicidé ko mabongo ke ba moni ke li chité mo ka mi boka ki na bi men nzambe a mi boka na likambo nini a pa zo ka mutu pasi na zipe kis na pesi a mela mais est-ce que kis na mi me oti na mutu mi boka mama famille mobali ba era pa ya mwana matanga sali biso pasi tokundi mwana mama Jessica koko na ya lobi o ka ebi liwa ya mwana oyo soki yo mama na ye okofuta soki pe papo ya boko la kaye akofuta soki pe baninga ne bakofuta mwana o ali mwana kaka moko zaiki na ye ya mobali o mwana nakufela akufaka. Liwe a tu n'as pas de côté Maman Jessica, j'ai failli faire la dépression. Na koma ki mutu ya pasi komi la air nyonso. Na zanga ki kimi Maman Jessica. Me mobali na ngayi ala ki singa bo lingo. Sete ma koma ko jute linga 100%. Na koute de l'école na Jonathan. Na koute de l'école normal bo da koko de la mwana biso akeyi. Maman Jessica, bana na ba komi na traumatisme liwe tu na tema tous ba mure ba na quartier wana na ko mona après 6 mois na habité il faut na déménager na ko vanda bate parce que ndako ya mo na ko fela ka nga na ko vanda siko souté il faut na ngana ke na sika msusu mama Jessica makamu le ka kinga mingi oko sala nini mama Jessica na eko longo wana na eko kende. Tant que vous avez maman, vous avez une place Moussoussou. Place que vous avez maman Jessica, vous avez une place pour vous faire un Moussoussou. L'idée est que vous avez une place pour vous faire un Moussoussou. Quand vous avez une place pour vous faire une photo, une vidéo, tant que vous avez une place pour vous faire un Moussoussou. Vous avez une place pour vous faire un Moussoussou. Je ne t'ai pas dit que je mon papa. On me dit que je suis un peu plus de temps. Comment je suis un peu plus de temps? Je suis un peu plus de temps. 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 Oh, qui est-ce qui est un zambé? Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus. Na pongo na la kiboye na moni papa ya Jonathan avec na kande makasi na kati ya ndoto wana abina nga Jenny na tikila kio mwana nga Jenny o sacrifier mwana na aluka mwana nga partout na liko mwana ete Jenny mwana nga zali wapi e na kati ya ndoto na mama Jessica e kome kwa ndike mwame da kufate. Le comme c'est Mohamed mais moi na na biso ami boaki mais yo zakake na tikela ki mwana wana obate ni mwana ngate mwana ngaza ni wapi mama Jessica na ba ndiko wanga Mohamed mwana ami bomi Mohamed mwana na ndebe sanga mama nini ndele kulala presque na ba midi 30 na biso mwana ni mama oli la kongo ya Jonathan. Nebisi bana te eza mauvais rêve. Neko benga pasteur nanga. O bazo kamanga na ba prière. Nabi pasteur bote a noto na loti. Ndoto le likolo ba nini? Pasteur lobi na ngai omoni Jonathan a se suicida. Mais mont o ya sila ka suicide. Boni monete ndere pa nzambe te. Ya mozo mona ke papa le likolo ke na ndoto.
Agali comment on a été. Mais tu vois de quoi ma bonne réponse à libisa moi na na wa salaki. Na bi me pasteur. Moi na wa na kinali kamba mi bomate. Na na moi on dit qu'on connaît très bien. Tant que mon père a outi Kinshasa, ma koyi ba camarade. Mais ni les bousses qui moi na wa na mi boma. Na luki na ba camarade na tuno na zoi ya noté. Kaka ba bi kamule kana moi na ti. Pasteur a singa maman. Si kaka na suma boko nzambi. Nzambi moko ya bini ya bole kana vila o. C'est Dieu qui donne, c'est Dieu qui reprend. Yemi sa ka nzambi ke place mwa na zali, libere mo li mona yi. Na yako ben na koko ya Jonathan. Na yabi sete la ndoto na loti. Koko na lobi na nga. Biso ba musulman. Matine mtu ndra pa mate. Place mwa na zali, mwa na ko s'évanger. Ba koko na biso ba ko s'évanger na liwe ya mwana wana. Toko découvrir vérité un jour. Nzamba yebi. Mama Jessica. Na biso ko bimo katanga na bomo mwana oyo. Mwana ya ngamo kona boma ye. Na kompona ki elo beli wana te. Na zonga dok no vandi. Na biso mo ben na papa ya katostolo la. Papa. Ta makamla zo kana yango. On va dire que ça a été, au monde des Ali Bongo. C'est normal que je ne te vois pas. Parce que, par étranger, avec moi, on a vu dans la vie, ami Bomi, on a condamné. Maman, j'ai dit que je ah, Jonathan, place yo kenda, il faut la pisana ya boma yo. Place yo kenda, il faut penda, et y'a banane ya sala yo ma bé. Mohamed, moi, on a wa kenda, il faut liwana et foutama. Moi, on a kenda boete, maman, Jessica. Na mwani mbele ngambi kukunga ngambala moko. Hey, botika ngayi. Botika ngayi. Nabi papa. Nabi o. Oh, atan. Naonota. Hey, botika ngayi. Laissez-moi. Laissez-moi. Nabi papa. Likami. Nalingite. Hey, nabana mbele nabi mbatika ngayi. Hey, nunga. Mutu mwame Mohamed. Jekuwa na mwani ya mafoto. Atele meninga. Awa. Nabi papa. Mohamed. Ye mi Mohamed. Apawa mwona ya na foto. Hey, ye atele mi mwame. Mama. Nabandiko banga. Tulegi presque ma 15h. Quand la même tu voulais que tu bannes la classe là-bas 16h, 17h. T'as dit papa, où est le problème? Tu bien ma pasteur, t'es revenu ma pasteur, t'es. N'a pas été bien là, il faut que tu ailles là-bas. Mais si papa, au Koloba, nini. Parce que quand tu as invité comme nous, il faut que tu ailles là-bas. C'est l'année de nous abattre la classe, c'est ce qui nous a mis au sol. Mon bal est bien retiré à mon côté. À la maison, continue à me faire un peu de mal. Il faut que tu ailles là-bas, tu ailles là-bas, tu ailles là. Nabi bo papa bananan mama Jessica na zuma ina bokeli mobali nga bi Yesu o ka ba si ménage o sum de koti mobali nga yi ba si ménage o mte koti tata o liwa ya Jonathan na ba liko benga pasteur papa papa yo kabiso a mobali de liko bela a lo sala crise a ba liko nga pasteur na lo sala crise te ba te meni nga yi a ba yeko zwanga yi funa lo ba pasteur a donatia o parleur a ba liko sambela. Alors, au nom de Jésus, où est-ce que tu as dit? Parce que tu as dit que tu as prié dans la ligne, maman Jessica. Tu dit que tu il faut aller là-bas pour nous libérer la vie dans la vie. Pasteur a dit c'est bon. Tu as dit que tu as dit que tu dit papa pasteur, tu as dit que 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 tu na buma mwana na paske mwasi na ngayi. Azaka la saboli ngo pisi na mwana ke na ngayi mutu na bala kiye. A pisi mwana ba etranje, nende kwa nye pala ngate. Mama Jessica, na yobi Yesu o oh, nini. Na bandiko bete mwabani na nabi Yesu ndoki na bandiko swa emini mama Jessica. Na do swa emini mwamba na kwe ya pike krizi. Na wansu kokote, hey, pasteur, hey. Pasteur abibe nyo ambulance. Mama Jessica, Yesu o oh, nini. Neko ben ngambe somo Jessica. Ambe c'était bazali koya e. Na bali ko sala na moko ba premier secours tout ça. Maman Jessica, ta ka mila sebwe, ba kota bwe mbala kati moto. Mo bala kufi. Maman Jessica, après ko tout bela kufi. Ale mo nekwa ba tele melie. Na bin zabi na bisa ba na nganini. Na kufi la kibo so Jonathan. Si ko na kufi li mobali. Nzambe o oh, nini. Pasteur a dit que maman Jessica,
Tokéina corna ba docteur. Pasteur on n'a pas pour le cas hôpital. Abanyo réconforté ngai. Abi maman, c'est la volonté de Dieu. Omani oya salaki yangwa payé. Omuni dit monte dans Zambé, Nzamba révélé ce qui était caché. Mais abi pasteur, il fallait pas koufa. Il fait que dans la bombe moi pour appeler ça plusieurs explications. Na ko suka abi moi na kenda. Il est pas évoqué. Maman Jessica, c'est là qui passe. Ma vie était traumatisée. Vina nga da ki chamboulé. Ne ba ki te souni na sala. Na kome komo na kama kambi ya mabe. Babi foto luka juto kumna mobali. Mena ko banda wapi. Na ko banda wapi pona ba kele to kumna mobali yoyo. Na bi na ko kate. Loka na bandoni na poto na bengi si bango. Na bi fo boya to do decision. Mais dès qu'on a bien abo ma moi en angaï, moi bi senga ko mona ke besu ko sala termana ye. Azali criminel azali ndoki. A sacrifié moi en anga bandeko. Moi na sala le côté. Oh moi na étranger moi na mobali. Ya boti mobalité. Jalousie abo mena nga moi na bandeko. Heye mo kwa kufi. Mama Jessica, j'ai fait la dépression. Ba nanga bati bango na foyer na koma ki dépressive na ba kasuli kambute ba mso alobi ke ngana ba mobile mto koma ki mwana yango ba nigeria ba bezi so liboma mais moi ce n'était pas ça, c'était le choc. Maman Jessica na vanda 3 ans presque ya folie na sura na mutute na lobakate kate na ba kabo na misu malobe kenda. Na belli presque folie na poto awa. 3 ans maman Jessica bakamwele kanga na mutu na lobaka te mama. Bana ba personne ba mwana ba foyer. Nanya roboko la bana. Et mon pasteur et sa femme atika rotika ngai te. Baza ba tous les jours na kati kuda ko sambela pona ngai. Baza ya tous les jours ko sambela pona ngai. Maman Jessica ti un jour na ekoloba. Na vie pasteur na zawapi ta na fungula ki misu wende ki misu ya normal na da ki misu zo tela bele ki misu ya moto normalité po na komeki na monde mususu me exe ma bonne ne ko fungula misu ya normal na yimo na kati hôpital na tini pasteur na zawapi pasteur ay singa mama se calmer ba ben nga ba médecin ba ko pesa nga sutunga na ye ko lala ba bi abali ko récupérer mke mke mama Jessica ti ne ko bima l'hôpital wana to ne ko bima ko na tena po sa bana na sina te e fo na bana to ba inane bana na po pesa na bana ne be nga mama ya ko bali na nga ya kufaka ne bi si mama nini le ki o fait mo bana na te bo maka bana mo na bino mama na bi sina lo bi na ye ba ki te bo ma ko ko na nga na lo ba ki na ye il faut akufa na ba ko ya bo mi nga ko fa ki akufa. Et yo pense comment qu'il a niveau ana parce qu'avec mobile na yo de on est payé en quelque sorte maka mobile na salaki mais le comme qui nous sait yango ndambe na bikisi yo mais to vali li wane silité yema ko na bana o ya biso kenda o ya pe ko tika la te mama Jessica na bi o ya nga ba ko tika la au nom de Jésus. Na yi moko longa bano ya ngai te. Bon matin bo kite mama Jessica. E ne yo koma yi femme de prière. Na koma ko sambe la tongo pokwa. Na komi na lendi na prière. Na yo ki pere gardi ya bana ngai. Na sambe la bana na tongo pokwa. Na abili kambe ko so bana ngai dalite. Na konfe vi na repa en zambe. Mon pasteur va di ki yora rien. Na pe se di ke pa en zambe. E ma bo kino ngai men pa yi nene ko kufa. Tenwa kufi na lobi. Bine mi nga bazilo kufa moko na moko. Parce qu'il y a quelqu'un qui bana nga baye ko le kana, mais bana ba innocent. Ma be ba pale bango bana nga ba ko foute yango te. Ma ki bana ba ke, ma be ele rati na ba génération ko ya, mais nga na kata ki ba lien wana. Na bi zame na kati ba lien bana na tata na bango. Na kati ba lien su ya ma be. Bana nga ba ko vivre. Ce qui nzama se na kala li vivant, o ya nga ba ko vivre. Maman Jessica, le bana nga ba ko la. Moi, je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là.
pour voir la grandeur de Dieu. Et somme mi belle écoute la vie sur le balaté. Na comment qu'on vend les lunettes beaucoup la bakoko na ngasuba botami. Maman y est la histoire à vie na ngai. Oh quand elle libère la musulmane elle libère la problème. Oh quand elle libère la musulmane elle comprend ma banne yo boti. Yango ba ne refuse à faire la katia bobanga nzambi. Il faut retenir à chaque volonté à Kamerosa les pays en Zambé. Zambé tera mo bade liko linanga ina sanini. Zambé la tera te li moto malamu. Zambé c'est lui qui sonne les cœurs et les reins. Yem ta mo zindo ya moto bandeko. Oko fonga la porte pa ba luba koti nanda kuna yo. Oko fonga la porte pa sia pa koti nanda kuna yo. Yango chaque chose na vie na biso, il faut re soumettre dessus les pays en Zambé. Chaque chose bande kona ngai il faut que ça kanzambe atte la dossier na yo yenda ko ya na yo mobali o avec madame mto mabe soko moni mobali na ebandeli ando ka porter amour na mwana oza na ita kutaki c'est pas énorme pour vendre na ye pour mobali soko lingi mwa sina ye akolinga tina bana oyo botaki avant maria avant oza yo na ye mais vous senti ka lingi mwa ne obotite pose toi la question si c'est l'homme de ta vie ou pas. Mais si on veut dire qu'on pose des questions, c'est là qu'on tombe dans les problèmes. C'est là qu'on écoute dans ma cambouille, n'est-ce pas? C'est là qu'on a vu sur Janine. N'est-ce pas? Vine bascula, l'icône à mobile. Vine bascula, n'a pas eu salaki. Bandeko, il faut retourner en zambé chaque décision dans la vie. Est-ce que mobile est oyo? Il y a une autre chose qui est là. Zambé, à l'ingiba, n'a pas été. Pourquoi n'a pas eu? Mais yo mani ka lingi ban mwana opotite o le dio kontine ka vana mtu wana des fois c'est nous mêmes c'est qu'on fond la porte na bénédiction na vina biso bandeko il faut écouter des fois la voix de Dieu. Il faut des fois qu'on appelle mon thème dans les autres bani. Il y a des signes au ya vie au qui j'aime conduire ba signe wana ne on a qui na ba signe mais la veut négliger ba signe wana avec qui na ba signe à négliger qui en haut vraiment j'aime battre la bino. Une très bonne nuit. Je suis comme une balassima. Que Dieu vous garde. Merci. Bye.